Facilement. Ye mo moto asali. Naumeli ya. Oumeli kobebi yange ebongisa yizo nge nabongisi na poblafe bafleur ya me ana tuba awa. Ni mambo dia. Fale nge ebongisaka bafleur, singe nabongisa yinzo, fale nge ebongisa bafleur. Teme kabla deja bisalu angenge ebongisaka yinzo, moto nabongisa. Aloba lingala toi aussi. Zingila wana meme amanisa ku servir be mke sala, meme bino mke sala. Ndenge na tuba. Me tuba mke bongisa meme ka servir be meme manisa. Bongisa sala ya ne mungu alaka diamu nani. Amesumba na mweshi. Dadi pe vanda pe. Mweka mwana kento angevi. Hein papa. Meza mke bongisa mwana. Funge bongisa. Ya viature boucher na Monica vert. Ayali mezi na mesi nge vrai soulage. Eh, mami, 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 osiko ozozwanga ndenge nini? Mami, ozozwanga ndenge nini na kati ya ndako oyo? Na nini susu? Ngai nazoyebisa bino bapoussière awa bino bozobeta monoko na bino ya mboka, comme ngai naza koyoka te mpo bomonela ngai. Tonton Dadi vraiment. Grave. Nacha koka be fanta. Non, koka. Asepela mingi na koka. Bon ya via yo mona mela koka. Te eh fanta. Moi mo koka. Fanta ça risque. De koka ça risque ma pasi. Muna tina nene, muna éviter mo kuno ba. Bako. Il a sa régime. Yo bakutolinga okende. Ya nge. Merci. Motema ekiti. Oza pressé. Ozondiwa makwana. Ye mpo ozalaki pressé, ozondiroma mpo na nini? Pasi ya nini? Yo régime tiaka mwa citron. Ozosepela na biso te? Na nini semeki dadi, na nini nasepela te papa? Yo semeki na nga te. Ah Yesu. Bon. Mpo na lelo bolambela ngai omoni yoka bakomande mpuku ya zamba. Siko tokelukila mpuku ya zamba. Na gambela ezali. Mpo nalia mpuku ya zamba. Luka oliaka ata babiloko mosusu emonanaka nango eza nango yo kaka balapin bangando banini babiloko oka moto okozango na pasi. Moto bampuku ya ndako akokota nde mpe na zamba. Kasi wana sikoyo simene nde alobeli yango tozela lobi olia yango komisa tokanga bampungu na butu nayebi te bakotela na ndako ya biso. Mama ndako bongo na mpungu fozala. Fozala. Il y a quelqu'un? Il y a quelqu'un? Bonjour, maman. Dikambala, Dadi Aza, ma vie. Eh? Maman. Bakomi nanu te. Natuni soki problème papa zonga nanu boye. Natuni soki problème. Tika nanu porte. Naza na message moko très important koyebisa bango. Tata na bango, tata na Dadi atomboki na mama na Dadi. Bazoya kozwa Dadi. Soki sikoyo bazwi Dadi awa, si ndeko na kotula. Yango naye kosinali bino makita na bino bopanza si elekele. Kotisa ngai ma. Papa le. Ma fille. Papa yaki na motema. Papa boni. Bongo Dadi olembi bo. Kasi aye kosenga mbongo. Papa le lisusu bongo soki osengi mbongo ndako ya mwana na yo. Ndenge eza boye mama ngai naye naza kowumela te. Mama linga na yaya na ngai tieka tata na Dadi. Nayebisi mama linga linga bokeli na yo via. Bazwi ya kozwa Dadi. Basi nabeteli bango lisolo ndenge oyambi ngao mama nere yo pesi ngai. Oh, toujours kozwa Dadi. Ndenge nini Dadi elongo na ndako na ye libala akende kokuta kimario. Ngai nalobi mama bokende lelo te. Mwasi wana baprojet asala yango mpona libota na biso boyebi yango te. Nazomona kuta eloko nakosala susu te na famille oyo nasala ni papa leki nalengelaka bino te napesaka nyonso papa leki nango olukaka nasala so nini? Eh, mama loba na yo nini oyo ozosala te mpo na ngai mbongo opesaka ngai kolia komela epuis mbongo opesa ngai mokolo na avancement monene nasali na mbongo wana na progresse ke moto nyonso amoni ke papa oyo akweyaki mais avance na mbongo bokilo oyo apesi ngai tala kwiti ti awa mai mai awa mama mbala liboso nakweya na kwiti 21 bouteille bato nyonso bakoloba dima foi katika di wana kwiti ezikomande bakanganga bafoto mama nakoyela bafiche. Bongo bango balobaki baya kobotola dadi balongola yo. Boso balongoli yo nga na suki wapi? Yango naye kosignale bino mama bokilo bozwa mayele. Mayele nini bakuzi? Eh. Ma septième rue. Naye wapi? Septième bagarre papa leki. Yango naye ah. koyebisa bino bozwa ba précaution. Baza koya. Ye tieka na mama linga. Kali bokende te bokende te dadi kuna azali calme. Dadi afungwami aye monene. Oya watie mpo olobaka ba bêtises papa leki. Nga aza mwana moke te. Eh, papa oya koluka nga mpo ani nga aza na problème ya papa. Tata nayo apesi Luambo raison. Mario nalembi ye osika nini? Lokoso na yo nde papa leki moto eza koyesa yo eh, eza lokoso na yo papa leki eya te ke soki oya faut créera toujours ba problème. Eh, nakokisi maloba ya ba français tel fils tel père nameli ya ah. mwana ngai. Nameli ya mwana na ngai, nameli ya mwana na ngai. Soki okoki kozwa eloko bapesi yo eloko osimbi ti loke. Eza mpenza donc eza vraiment makambo moko eswi nga dadi eswi nga kolanda mpona papa leki boye te ndenge azomela sika ndenge azosala boye alobi makambo eza solo mpo papa leki nyonso alobaka meme oyo alobaka ya mwasi na yo meme oyo alobaka ya nga moko na miso na nga donc na comprendre ke aza moto ya verité abakisaka makambo ya vm doyoki yango susi oza mwasi kitoko te okotula te soki bapapa na ye baye bazwi ye bakende eza na problème te mwasi kitoko mais libala eza eloko mosusu. S'il vous plaît, eh, septième, s'il te plaît. Ah, bala na ye pake kaka te. Ah, septième, s'il te plaît. Po likambo yoko mga. Nga na kotika dadi te. Ngai nde naza bo septième ndenge omona nga. Nga na olinga te ya biya na perdre yo. Nga na kotika dadi te. Nga na dadi na kotika ye te. Septième zala. Non mais tinaki alinga nga te. Na kotika ye te. Donc eyebana ke mwasi fo abala dona. Etangama ke nabala pe nakutana na dadi. Eza pamba te. Mama. Oh. Nga namoni nakende na ngai. Tika napesa yo transport papa. Te mama mama pesa ngai yo. Septième. Kota na chambre so yembo wa transport na saki na ngo so transport. Tiki tiki tiki. Non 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 non. Eh. Non non mama. Nini papa le? Toza na ndako mama ye moko pesa ngai. Mbongo na ngai kozwa bato misusu te. Mpo liboki konta. Pesa ngai nakanga ngo nde lifumbwa. Apesa ngai ye moko mai. Mpo na nini yango papa? Eh, ya yo nakanga ngo nde lifumbwa. Ye so apesa ngai nakanga lokola mopiko ya ndembe. Mais oza na mbongo napesaki yo. Eh. Obike na boselo. Ozo onyokama mpo na nini? Pona pesa soki koma kopesa ye te. Ozo onyokama mpo na ye pona. Aza papa leki nini yango dadi boye? Naza kozwa yango na esengo. Ezali lokola Yesu. Ozozwa mbongo ozokanga miso boye. Eh, ezali lokola Yesu ntango akotaki na mboko ya nini? Batandi maputari. Eh, eh, mama, yo omesalisanga boye te, maboko ezotutana. Eh, mbongo bolembu boye mama. Fungola miso otala. Omona nde mbongo oyo napesi. Eh. Natino na ba dollars. Mama mama. Nga boye nazwa vertige. Boluka boluka basoda bakeye tika na nzela. Natieli yo franc po obandela dollar obomba. Mama, dadi, na ndako nini mono jamais. Allez, soki na mwasi na mwana. Mama, kanga ye 2 mois. Papa leka okende epai te. 2 mois de succès yo na dadi. Nga tata leki na ye. Merci papa leki. Eh, ma septième rende asefeli te. Ah, na biso te bagarre. Ah. Dadi Dikambala, moyen kasi. Papa leki merci hein. Na ndenge oyi koyebisa biso. Merci. Merci Dadi Dikambala. Eh. Ma bien. Moi lelo nalie te. Eh. Oyo ndenge eza boye. Oza presse olobi ozobanga baya kokuta yo. Mama, mbongo epesi ngai naza na restaurant moko naliaka na Mariano. Restaurant batapusi kaka moto baliaka. Ah, ngai nakenda kosukisa bango. Wibuli na mbwengi. Sani kayabu sa mbisi. Moto aza mpasi na motema ozosekisa nga suki paleki. Obi septième nayebi te. Nazoyeba te sikoyo nakosala nini bazoya kozwa dadi nga mpe naboyi koperdre dadi na ngai. Semaine dadi. Toyepa tozongi. Bayoki famille bakosala mabe. Mpona nini mpona niveau oyo? Semeki dadi toboyi te. Ya vie ya te moto alingaki yo nde moto olingaki ya vie nga alingako mingi na sepani bozalaka na ya na ngai me basinga na kingo ozomona te eza malamu te fo lukela yango solution. Soki tobi totala bien dadi aza mwana dadi oza mwana mokie te nini yango ezanga mpo osolola na famille na yo oyebisa famille na yo ke olingi ngai olela na yo ngai tozala na biso na yo dadi na ngai ti liwa tokozala na yo okoyebisa bango te. Eh? Mame nalobi hein. Tata leki aza na ye aventurier. Soki azangi place ya kolia, azangi place ya kozwa mbongo, aye kobeta tour. Ça se comprend. Ndenge napesi mbongo ya transport aboyi. Semeki dadi moto alibongo ape apesaka baprophetie. Oh, nalobi na yo 7e. Nga na kolongwa ndako oyo mpo na yo. Nalobi no 7e na kolongwa na ndako oyo mpo na yo. Dadi, yo longwa na ndako 7e. Longwa wana. Longwa wana. Nalobi na yo longwa wana. Bazoluka solution mpo nazwa kimia. Nalobi na yo mabe te ya vie ya semeki dadi limbisa ngai. Nalobi kaka koloba te yaya. Dadi. Solution nga nazwi, dadi yoka. Mwasi no ezanga, eza 7e te. Solution nga nazwi. Na bolingo nga naza nango na yo. Dadi, so nabengaki yo kovanda na ndako. Eza mpo nalingi yo mingi, dadi na ngai. Solution nga nazwi eza boye. Lokola lelo nde ba parents no bazwa koluka yo awa. Mpo baya kozwa yo, tolongwa awa. Tokende kovanda na appartement. Ngai nayebi appartement moko ya bien oyo tokovanda. Moto akoyeba kuna eza kaka 7e bagarre. Kaka ye moto akoyeba kuna, moto mosusu te, ni papa leki, ni nani. Mpo papa leki soki alie alobaka nyonso. 7e akotrahir biso te. Eleki na nga trahir nga ezalaka te. Nga nayebi tokei toluka tovanda na appartement moko. James Charlie magasin ya poto, mais afongola appartement nde moko boya bien, bana poto bakomelaka. Tokei na biso. En bref, hein, suis d'accord. Moi aussi je t'aime, nako perdre yo te. Donc naza d'accord. Sala ndenge oyo olobi wana, tokende topema, nalukaka congé na mosala ata ya mwa 2 3 semaines, nakosa ata mwa malade moko na nzoto boye mpo nabimaka te ndenge jiba yemba. Donc totia baprovision na ndako, moto aperdre ndenge te. Tokotia nyonso. D'accord chérie. Tozokende ka sikoyo. Allez, bisous.